bana mama bozali oya bino mofini kwa ba mama parapluie ya ba mama manto ya papa ka sola ka communauté oya ka kosola communauté kolongola ba anti valeur tozaki nango lobi ngai na yo pote communauté kende liboso yango na ba ka bosimba bokebi bozala bongo scotché branché cimenté na IJK bébé amour TV na la joie de vivre TV na Africa TV number 1 officiellement kamezali et puis pendant ma kamezali na kaka minene to baki za bonzambe bokoleka te et bongo ndenge ezali kaka boto beta lisola ndeko na biso mwasi aye na lisolo nde kaka ba mama bomo mesalo pe ba papa ba yakaka na masolo to ko kando ko so mwa muke bonga moko na kokota na lisolo na poto sembo yango malamu malamu. Allô maman IJK bébé. Bonsoir, pour biso toza déjà pourquoi? Bonsoir. Na talaki histoire et la joie de vivre. Alors Maïska bébé ngamo pe na côté na loko récemment. On se rappelle na la fille habita ile solo ya mama balo akosaki ki aza akabwana mama mwana emi njoka bazalaka. Ona na ebili solo ngo bien. Ndati mama déjà ki na ko defa mutu ka tala mutu ka bo ilenda penza. Na zo nka ndeka ko sa ba ina ni déjà awa. Mama IJK bébé. Ba mama bino mo bomoni bosimba bokebi mobali oyo aesko kaka yo esko bondo mobali oyo ngata una ba makambo na luba yango na ba mama so na so mibali ifo na tiaka mwa mungongo muke po ba sentir ke ba mama bino mukibaka ko yebisa nga masolo pe masolo na basala ka yango et puis bango bazande ba so les solo oyo bango ba yena ngo na beti ba mama ba komate sans problème mais soki kaka lisolo abana mibali e koma ka faire d'état biso pe to kubanga te ba papa biso tozo telemela nde ba anti valeur wana bandeko ndeko na biso ndeka mobali yaki kokosa ye ke mobali wana ye azakane marié akosa ndeko na biso na position moko akoma kovanda na ndako ya ndeko na biso koma na makambo ba confinement o akima azonga na ndako wana nzoka nde libala na bango ezaka bikende bizonga boyokaki lisolo yango bababala poto ezaka lelo akani babwakeli esaki babwakeli sac à poubelle na ba chemise batie ba chemise na kati ba veste ba bwaki yango kaka bongo alokoti ba poubelle wana akoya kokota nani epa na yo ta mususu mamisa akoti epa no mamisa yo osombeli valise oyokeli mawa osombeli valise osombeli avandi mo mketango maniko ya mafuta tango zo lambele mo ba mbondo olambele mo ba itoki ya penzo zo lambele mo ba nini ale ya ko telema wana tango omona ka zongi su mobali akeko bondela su mwasi wa bwakela ke na ba sachet ba papa bikende bizonga tanga kobondela kuna nda zongi na ba valise yo petango muno yoza mutema malamu pondo kwa sabi ngala za mutema malamu siko nga profiter na mutema malamu wana ya oba mama ifo ya moko elobi na mimi kabe ya mimi nani mimi o kabongo abi ya mo basa mabala foko lia face il faut qu'on lia face e bo foko kanga pe mo akanda ba gentillesse na biso eleki loko ndeko na soza motema malamu pe avanda ka yimu kwa bongisa ndako baso monda kwa ndeko na biso bino atine mno photo bomona elengi mobali alobi ngai yawa nazo gérer tous les denda kwa futa ka loyer te eloko te bandeko ndeko na biso pe mwasi avandi e komi sikotangu ya zwi ba valise wana biloko akitoka ale abandi siko kokanga bilamba ake kozonga siko epa maki ngandi ba bengala ke na ba sachele tangu maki ngandi pa komona ya zongi na ba valise komi kitoko ale nyongi eli susu anyokoli bango ba mesana na bango bongo bango ba mesana na bango bongo sikoyo ale e kokoma pe confirmer sili mama na mwasi na ende ba mesana saleli ale aki abengani eli susu mobali azongi ya pepa ndeko na biso mwasi moko msunde kwa salali kakaboe au kakaba utoke ndako ni makasa sone meme tipa ba voisin ya fungoli moto ayeti na porte de kokoko ya lobi nani anana kina ye na basenge na ya lobi nani afungola porte bwata neni mobali wana mobali anafuka me bandi kolela mama na ngai nakoma kolala kotambola biloko na voiture mwasi wana bengana nga na ukaka soni pona zonga na yokofuka maturo ya mbala suka turo na kosala lisusu te limbisa ngai mwasi na ngai ndenge ka bayelaka aya koto yo te na ipona na pangso apota mutema na zogisa kala kana na zo na nka zogisa na ayisuko pa ala pangso ma po azangi place olala bande kwa bandi kolela na ndeko na biso mwasi atali poto bakabwanaka
mobali akenda kotonga ye partout mokili mobimba bandeko aza mobali akendaka porte na porte kosala évangélisation ya mwasi oyebi mibali ande bakenda otunie neti boni Bernadette alongwa kuna ye na boya ye nga kutu nalingaka ye te sikoyo ofiwa natali atali ndeko na biso mwasi abi tetete ata motema malamu eleki lelo kaka kota mpe mwa moke me awa okokozonga lisusu te ezalaki kitakita mpe mpo abima aye mpe kobimisa ex na ye wana aye mpe kovanda lokwa mpe asalaka na ye avandi mpe mwa bien aza mpe mwasi aza nao na batrentaine abi bongo nazwa ata mwa mobali na nga mosusu me avandaki na ye mwa temps mibali yango na poto bakomaka ya mabe okokuta ate na 20 ya mabe moko ya kitoko akozala na ye kaka mibali tozolite kaka kolongola banti valeur bapapa toyebi ya malamu boza ebele totiaka bino na saki moko te mais par rapport ya bato oyo baza ya mabe en tout cas bino boza mwa mokie bali ya malamu donc azo refaire lisusu vi na ye nayoki na la joie de vivre ya mwana mwasi oyo mobali oyo bakutana na mobali na boîte de nuit oyo mobali azoloba azorapele ke oza par rapport à jipe alataki maman jika bébé ka ndenge olobaka ke mwasi faut refaire vie faut moi regarder moi propre nga déjà na batactique wana to bandeko kaka ndenge mama jika olobaka mwasi faut bandela vie na yo faut bokisa mwa garde-robe mwa nini alobi lisolo sikoyo oyo nga nabetaki mwana mwasi oyo bakutaki na mobali ne na boîte boyebi yango ti ye pe boîte akendaka de fête anniversaire après fête anniversaire bake kosilisa mwa esengo na bango ndenge ezalaka na boîte mobali lokola tia ye litoyi kuna aloba lisusu eloko te likamuke na lokota na boîte de nuit pourtant eza nango vi na ye te première fois mpe mwasi akota boîte mpo alataki mineji pa mwa moto amipende mama yoka nde masolo yango eke kosisite lisolo mosusu oyo eza similaire kaka na lisolo wana yango tozoyoka ndeko na biso masolo eza kitakita bandeko ndeko na biso mwasi avanda na ye alobi enda kota bakongole na tindika na tia calme mama ejika nandi kobongisa bagarde-robe nanga biloko nde ezalaka mpona bandela vi nanga mibale mpe banda otianga balitoyika ya bakongole epuis na mboka biso tozali awa bakongole bana système moko po atia o litoyi po ayebake oza zaza ou bien oza mwasi ekolo mosusu te tokamekame te babandaka kaka mama boni yokanisa lokola yebi yo yoka crie mama boni ntango yo kozongisa malamu papa alobi wana zaza wana yesu kwa bandi kotia o litoyi ata aza na mwasi bandeko nga na kolobela te bino mo bokoyoka balobeli infidélité ya bakongole ti na télévision bokoyoka na kotiela bino yango basali bareportage moko balobi ti infidélité ya mibala bakongole nde banyokolaka basi esalinga motema pasi après ye mpe akutani na mobali moko mokolo mosusu mibali bazobengisa aboya bingaka mondele to ekolo mosusu mais lokola biso basi yango ya bakongole tolinga na bakongolese tolinga na biso mibali na biso aye kokutana na mobali moko mama bonye ye pa boyi ne kozongisa sa yeba bango azongisi na ye na monoko mosusu to na français to mpe na anglais to bandeko bosimba bokebi bozela pardon moi contre ta moko esalami bandeko toyoke ngalisa ya mama swahili to mpe na monoko moko boye mobali wana leka akanisaki eke aza congolaise te bavanda na bango mpe ye pasali ne sembla mpo ayebi mibali ya bakongole ya mboka na bango ayoka bafinde balelaka mibali na bazonyokola bato balingi kofuta bandako te balingi basi mibale misato balingi vi ya baaventure bazosala baaventure yango wapi na mindele teme na bandeko na bango moko banoire oyo ezosala basi balingi kovanda na bandeko na bango tranquille te balingi kovanda na bandeko na bango à l'aise te ayeba yo te ayebaki ndako na bakomi na kaidi moko tozoyeba te donc yango tozoluka même to maîtriser bapapa bazonga nano na bon sens na bango ya kimomoto bandeko boyoka lisolo. Qui se traduit par des pratiques spécifiques telles que les danses, les musiques, l'artisanat, ce qui forme un patrimoine humain et culturel unique au monde. Incontournable au Congo, la danse fait partie. Donc maman jusqu'à ce qu'on comprendre bien aujourd'hui la sur quoi actualité oyo ba sosoli mibali ba congolais na Air France. Donc le monde entier lobeli bango et l'équipe na info mama etoyo kana lukas balobi ni mindela ngo mibali na biso basani balobi congolais côté kobina côté danse aza number 1 mboka eza na pauvreté yoka ndenge bazotonga biso de la population.
Les habitants de Kinshasa, appelés Guinois, ont longtemps pratiqué la danse du Ndobolo jusqu'aux années 2000. On trouve actuellement au Congo des danses traditionnelles très diverses, dont la danse des Échasses pratiquée au Niari, la danse Kébé-Kébé et Mboki. Ces danses sont essentiellement pratiquées dans les zones urbaines. Quant à la musique congolaise, les habitants de Kinshasa, appelés Guinois, ont longtemps... Ces danses sont essentiellement pratiquées dans les zones urbaines. Quant à la musique congolaise, elle s'est propagée dans toute l'Afrique sous multiples dénominations. Congo musique, jazz congolais, etc. La rumba congolaise ou encore le soukous sont des styles de musique qui ont été si populaires qu'ils se sont propagés au-delà des frontières du pays. boyoka balobi bafana kwiti ya musique ya Congo ebebisi mindele ba reconnaître ba bunda quand même pour la musique ngaya wera ngaya boye yango mutezo mboma ndemboka. De la musique sont autant fanatiques que les supporters des clubs de football européens et parfois aussi violents. En effet, il arrive que des combats éclatent lors de concerts entre les fans rivaux. La musique a même influencé la population à adopter un style vestimentaire appelé la SAP, autrement dit la Société des ambianceurs et des personnes élégantes. L'inventeur du mot SAP serait Christian Loubaki, un homme à tout. Donc société na biso ya ambianceur. Donc bazolo babali babe babakota na bango na SAP. Likolo ya musique donc mundele azomona musika biso moto mona musika te moto simisa papa mokebite. Oza manto ba papa. Na yeka ka kolongola banti valeur wana kolatisa bino manto lokumu. Mboka mobimba so mozo bate international. Babi kongola yebi kaka musique, bango kaka ambianceur, bayebi kaka kolata kitendi. Eza soniti. Eza ba bazolo repinote kota bureau kota makamususu balobité. Mais bon, on finit quoi, maman lobate na koloba. Pour plusieurs sapeurs habillés en vêtements colorés, costumes, cravates et portant des lunettes de soleil, même la nuit. Selon les sapeurs du Kinshasa, même na Congo Brazzaville, on retrouve maintenant bato bazolata bibali bazolata pour na bango sap kolata même ba lunettes à soleil même à la nuit. Bango bataka lunettes à soleil sonnie. Le premier commandement de la SAP est « Tu saperas sur terre avec les humains et au ciel avec ton Dieu créateur ». Le mouvement a pris une ampleur telle que des femmes congolaises deviennent aussi sapeuses. Il existe aujourd'hui une religion dénommée Kitendi, fondée par un Guinois appelé Stervos Nierkos, qui s'est autoproclamé pape de la SAP. Devant sa tombe, tous les sapeurs du Congo viennent se recueillir chaque 10 février. Le spectacle est d'ailleurs grandiose. Le style vestimentaire traditionnel n'est pas pour autant obsolète. Les femmes, par exemple... Bandeko. Balobi pape de la SAP akufa siko bango basala religion kiteni bakenda ko fuka mana cimetière ne sur le 10 avril bande eza nango mabete kasi musala balobi nini kote nini bosalaka nde yango lika bandeko mibali botele matozo continuer liso na biso Congo eza pauvre mais babi mibali na biso bazosala ka n'importe quoi bokoyoka bondumba na bino balobi yango ti awa ezali pasi botele babosunga mboka moko ezali mibali eza mboka kokufa botika koniokola biso bandeko na bino na poto koya koshinaka biso bambongo bosali boutique na bino na banzoto na biso biso tokendaka bakayu topesaka bino bambongo te eza bongo te bandeko na ngai bolamuka. Démocratique du Congo demeure l'un des pays les plus pauvres du monde. Plusieurs Congolais dépendent de l'agriculture pour survivre. Les estimations soutiennent qu'une grande partie de la population vit en dessous du seuil de pauvreté. L'éducation et la santé sont encore très peu développées dans le pays. Le Congo est un pays aussi pauvre que cher. En 2018, il a été classé 176e sur l'indice du développement humain. La République démocratique du Congo est aussi tristement réputée comme étant un des pays les plus dangereux pour la femme. Pour lancer une action en justice, la femme mariée doit avoir Congo, le pays Congo, RDC, est un pays moko réputé, baza ba dangereux pour la basi, ba viola kabasi, ba nyoko la basi ngai te bo mema mundele li. Rapport sexuel pour la mundele ba estimer yango ngai te. L'éducation et la santé sont encore très qu'un pays ou un des pays les plus dangereux pour la femme. Pour lancer une action en justice, la femme mariée doit avoir l'autorisation de son époux. Et en cas du décès de son mari, elle doit suivre un ensemble de rites et de dures épreuves. Il arrive parfois dans certains coins reculés du pays que la jeune veuve soit mariée à l'un de ses beaux-frères dans le cadre de la continuité du mariage déjà contracté. De même, si la femme décède, certaines tribus attribuent une des sœurs de la défunte au veuf. Très peu actives politiquement, certaines femmes du Congo sont très marginalisées. Les hommes infidèles congolais surnomment leur maîtresse pudiquement « deuxième bureau ». Les hommes impudiques du Congo, donc vous avez reconnu, les angaïtés, les assoni, papa, ndenge bo minimiza kabasi, ndenge bo dénigrer kabasi, ndenge bo mona kabasi belo côté, balobeli ya monde entier, papa. Bon, vous memanga likolo na tina ni. Les congolais surnomment leur maîtresse pudiquement « deuxième bureau ».
Avant de poursuivre cette vidéo, voici la question du jour. Un fidèle congolais surnomme leur maîtresse pudiquement deuxième bureau. Les hommes infidèles de Congolais, Ngaïté, Bandeko, et c'est bayebi ke bino bozaka infidèle bo maltraita kabasi et bon pe botsaka munoko ke bino toyebi ke bino bozana saki moko te men bayebi bino monde entier ba mama soki to télémité soki to arrêter flow oyo te mibali na biso bakoma plus dangereux balobi ata soki ba violer yo na gomba kuna bazo violer bino na bandeko na bino moko ndenge bango basoko Osomona tellement bamonaka bozo maltraité basi na poto abayebi mibala ba congolais ba futaka ndako te mbila eyaka kaka pa ba couple ba congolais ba welaka ba location familiale pour ba tolo bati botika bandeko na bino basi basali bino nini bandeko please tozo bonde na bino ba papa please botika bandeko na bino calme likambo nini bandeko bino moboyoki wana engalisa kweko basimbi mpe dossier eyaka mabe no woman no cry alobi na biso boyoka makambo ya kitakita mama bonde balobi botika bana basi mpe calme baza mpe bato bandeko baza mpe bato tosukaka wana kotoko boni bandeko bana basi baleli bapapa commerce na bino komi na maboko bandeko na bino moko ya basi bokoko yoka sonité bandeko botande bana nene psikoloka babetaka cri wana mobali yaki ko comprendre que ça congolaise ndenge nini téléphone sonné nzembo soki affaire ekune bani ko beta lobi oye ko comprendre que ça congolaise nzoka mobali yango bakutana ki wapi na formation mo bakene ko sala po bakene ko sala na ba hôpital na ba hôpital ko bakene ki formation wana sikoyo ye ayebike encore ndenga ayebike salaire bafutaka na bango bien alobike azo déjà ko beta parce que aza mobali oyo ashina kabasi bandeko botika oshina kabasi bandeko ezo memela bino ba poisse ba malédiction kitoko te ba mapapa botika ko nyokola bandeko na bino bandeko ndeko mwasi pe na mobali bakomi ko solola bayebani pe ba adresse mokolo moko mona ka mobali yeko toke sans kuto ayebisa ye afungoli porte autaki na epeka kolala bine yo osala tour butunga osala tour moi nde soki nga osala butu yo osala moi ndenge nini yo kotokenga bolobi nga na osala fo ezalaki ba dimanche mobali ba moko te na sina komi kaka na yaki kana ta la santé na nga kana sala surprise te basala surprise te yo osala nga na salaka abi mobali kokota na tokoti na tongo ayebisi okomela nini eloko liboso bière na tongo excusez nga bazwi bière wana bapesi mpo na revoir bapesi ye bière mama alobi mobali azwi kaka bouteille popo ameli yango makasi akitisi bouteille na se deuxième coup nini esili komela nyonso esili atombola bouteille 5 minutes ebele enekeli esala nini te esili kaloluka eloko kokitisa moni eloko malisi taka yo oyebiki biso directement mobali ntango asisi azwi susu mosusu atieli mbala moko natonganaka olambi te est ce que yo otikaki mbongo par courtoisie po otikaka kozala ole bino bozaka soki omoni mwasi avandaka na ndako na ye moko ali mpo na bino momundele ye moko ayebi ke moto so akomi adulte il faut apesa ye ndako mais mpo na bino oyebi ata bacharge ya ndako wana ndenge ezalaka te otuni ata mokolo ndako wana te obengi mpe na telefone te oye kosone olambi te bozalaka nango na mwa respect ozokende mpe pa mwasi otyeli toyi lia nanu na ndako na yo mela nanu ozala na mwa charisme esenga ata mwa mai papa mpo ni bokoma kosopa na boye na poto c'est triste abi mama jika belo kwa pe na yo kaka yo natie mwa kale na nga nalobi nalambi te mpo ya kokomisa nga loboko na nga ya kokoma monene ya kolambelaka esemulu nanu nayebi ye te nanu tozwi te afiance ye te nanu kutu nayebi te nanu mpo atyanga litoyi te ako mibali ya sikoyo ekoma nango mode ya sika batyaka so litoyi te aye kaka boye aye akoloba no wi te akoloba no je t'aime te en tout cas bino pe fo botelemela makambo wana ekoma bongo parce que moto akolinga souffrir aza te osali olobi je t'aime te bakoloba no mpe je t'aime te so bameki yo je t'aime ozongisi te otiki na oki koluka mobali oyo aza ne souple na makambo bamakambo eza bamakambo akala
mibali akala makambo eleka na antiquité mibali siko bakoma ba play basala suba makambo te koma makambo demode do makambo batamboka otobenga bolimbisa bambandi koso moko benga basenzi oza makambo basenzi biso siko tozala so basenzi te mosenzi azate awa papa majika bebe mosenzi azate boyo kanteko na biso alobi te na osala ngo te naza ya kulala ubili mtu yola msa pomni basi wana kuza pelo bangwa mne bandeko mwana mwasi sikoyo ake ko découvrir place mobali ya bandaki ko vanda catastrophe de chez catastrophe de chez catastrophe mwana mobali bana ofana mwana ndako moko ko mwa ba depo mwa bani papa obana ofana ndako moko ba malunga te mwana mwasi aza ndako kitoko alobi boya bovanda bokomisa ndako no bofutelaka mabeni ni asali mwana mwasi azomona ta place akotia lokolo na ndako wana te abia po mobali wango ba kokangama kolala wana zolinga kozonga te ba 2 jours ba 3 jours pa te tango bakoma ikolingana liboso no ateki bakali il peut se croire que tout va d'accord ensemble comme ça tout partagera des loyers pour le place où vendre les autres pour la dépôt mon place ba tu vendre rater ou va besoin na microbe na malade net bandaka ba poids ah mwana mobali wana bakomaka ndako moko te boyoka lisolo mwana mobali bana kolinga ye mwana mobali wana elingeli na ye ndeko na biso mwasi asepelaki na ngote muta longola bilamba tikala ti nu kotia mwasi lito ete mbala moko bandi kolakisa mibali be bazana carton bandi kolakisa ye peni na yo obandi kolakisa ye otala nzoto nange eza kitoko longoli bilamba nyonso mwa mwasi abi te mwana mobali azalaka mota komo oyebisa ye chéri je t'aime otyanga litoi te eloko te bosko lokwa mobali babeko ya kolia wana aya mpe kosenga mobali deuxième mois futelanga ata parti ya ndako mobali asiliki atomboki mais lokola kokoki kosala autrement te place anofane ezali malunga te afutika ndako me na motema asiliki eyaki kokoma kitakita ayaki lisusu alingaki abandela mwa vina mobali wana mayaki kodécouvrir mobali wana aza lisusu na mwasi kobenga nzoka nde lokwa mpe azwaki tana yabi mama ejika zamba pambolo lokwa bakamso tozwa tan lokwa nazwaki tana ngai kobenga mwambala wana bando kobenga ngai na bamessage kokoma chéri nzoka nde place wana bandai kovanda azalaka epa ya mwasi mpe bazalaka na mwa matata nzoka nde mama bana na ye abandai kokale po apesa ye mokanda aye kotombe sikoyo na numero nanga mama bana benganga discussion makambo koswana mbala moko nga na benga mbala nga bi nzoka ndo zanga na mwasi heureusement nga na bimi na yo te tala boyeboye nalingi su makambo oya na ndako na nga te aye kobondela ndeko na biso ya mwasi alobi ote korépondre mwasi wana te mpo dossier na nga mokanda toza na ye ensemble soka nazwi mokanda na kokima na ngai yoka mibali so nazwi mokanda na kokima na ngai korépondre te nazwa na mokanda bongo na koya to kofanda na oyabi nga bamakambo namoni baku ebele abi mama jika bebe na yeko tika botala mibali déjà ka ba aventure mais moi ça zo ka di sérieux mibali ya poto ba ya moko beta terrain football awa so bazongi pe na kini ba ke ko sakanela bandeko na miso akini terrain ya football où est le sérieux place les solo aloba ekokana na lisolo afu ya Minijip wana garçon na balingana kite o suko aye kolinga suko mobali kaka baye kokutana na mobali wana bande koye mobali atelemeli ye sikoyo na ndenge mosusu mobali lokola ye abetelaki mpe masolo na ye ndenge mpe asufra mobali ekomi ya ye sujet mobali akomi kolandela ye makambo ba ex na ye o ba ex na yo boy mobali abazeka na wana ye mpe sikoyo alokwa za telefone na iPhone eba mobali abazeka na wana ye mpe sikoyo alokwa za telefone na iPhone eba pena ko effacer ba message ta komi ko effacer ba message wa kala ya ba ex na epo za mutu atika ba message abandi kolongola mobali tango babengeli kamona musala a déplacer mobali lokwa basala kote mona mobali azwi telefone na ye po alingaki pe ka collègue mususu mobali azwi telefone ya bandi kotala ngana na chance te ndeni yozo effacer ba message akala yozo effacer ba message nazozwa kama lokola ex na ngai po iyaza mwindo ex na ye wana paza pembe yango alobi ke eza lokola afu ya Minijip nayebaki kaka na wakozwa susu problème mosusu na bafia banoir kaka boye
oh ndenge eza bongo ngana yo avant tolingana bien il faut percer otia ba piercing partout do lokola ex na ye wana atia ba piercing partout mobali ya touro ya zwa binazo mobali ya mature mobali wango koza na 50 ans siko et mobali wango koza aza na 40 et quelques je pense moi siku to balingana liboso aza mokolo mais mobali makambo nyonso se référaka na ex na ye alobi na ye fois tia ba piercing lokola mwasi na ye akala bandeko siko boyaki ye pona nini alobi ngai fona tambo na mwasi aza na ba tatouage emele ba piercing abinga na kokoka te soki bongo poani oboyaki mama ya bana na yo ponga na kotia yango talobi tokoyokana te bandeko eza kitakita mobali di kwa bandaki malema akomi kokompare ye na ex na ye akomi Chantal azalaka bongo te ya bana kolamba bongo te alobi na baye ekomi kodenigre ngai mobali abandi kokompare nga basoire ndenge mwasi wana alataka mais otikaka ye mpo na nini alobi ekomi lokola nakomi na mobali neti fi wana waza walataki bidiji mobali akomi kudu kaka mwasi ex na ye bana ex na ye nde baza na lokumu nga naza na valeur te nakomi siko kodiscute na bie koyi koleka ndenge wana te mpo na nini yo okumisa eza pena mokie te ils ont pas moulin vernis hein mais na suka spéciali songe penza songe lokola banda ko ya pyramide so na mutu nango e ba dessiner cœur hein munga de ba dessiner cœur ba dessiner cœur na mufunu ko nango eza lokola eza bidot mais monene lokola mulangi ya vernis na sila musali songe lokola banda ko ya pia de ba Egypte wana sala songe wana ba chapeau wana na mutu na ngonde suko ba dessiner cœur et loko wana nyoso wana se wana mwinyo na se kota na kacha ani anal na evanda bandeko mobali ti azo comparer bo makambo ezali bato ba fantasme bazali mobali yango na asenga pardon te ata mwasi aza blessé alobi atende ozo blessé nga boy ozo comparer nga mobali asenga pardon te yeso mosili kani bozongani ka ndenge wana esili ndenge wana gay pardon ezati mwana mwasi abandi korefléchir abi ani naokama te ya mama ejika bebe oyo eza domination eza mpe sorcellerie eza bondoki mobali ya ndenge wana fona banda kotelemela ye moko mosusu ye azokanisaka be mobali ayeli ye eloko bomoni alakisi nga yango kutu na foto tek mobali ayeli eloko moko boye eza lokola bagi lokola mwasi songe ifale mwasi akotisa ngo eta nini na ye kuna mwasi avanda nango alongolaka yango te bandeko mibali bazongona biso bambwa oto banani soki kosimba basianse okilte na yo lingo boma mwana bato mwinyo na se kota na kacha ani anal na evanda na ko bando longola ngote e bando longola so mukolo ya lingala la ngana sima ndela longolio mama ishika beke bande ko botala likambo sombele suka la bisanga eloko ngana moni ya foto munene ndenge wana mwasi fo abaka yango na sima vanda kana yango po bavanda na libala soki ye mokolo wana ayoki guya kokota na sima sans kutu permission ya mwasi siko akolongola eloko wana loko aneti kobaka eloko yango eza loko ya libende bandeko nde ye siko elengi ya papa nde siko ntango akokota kuna mpo efungole deja bandeko putana buzoba yango avandaki na mwasi ya 50 mwasi ya mokolo makambo bandeki kosala yango wana sikoyo ozwi mwasi ya mwana moke 10 ans par rapport na yo alingi mpa kende kosala mwana mwasi bongo na nsima baobsede sexuel bato ya milangwa bato bakosimbaka basiance occulte bandeko tokoyoka lisolo na biso soki kosuka kotoko boni basukaki ndenge nini makile ebimaki na nus to esalaki ndenge nini bandeko bosimba kaka obe nini bokebi bosimba bokebi masolo eza kafu bandeko soki bopartage yango makasi soki bolike makasi bokomona suite na yango eza kafu bana bandeko nde toyebi kaka suite eza kafu bandeko esukaka wana kotoko boni bafantasme ya papa mwasi fo eloko yango na kotinda yango na foto nango atia yango na nsima bokoganga bamibali bakomi mbilinga ya lolenge bazali bandeko toboyi te bandeko ekomi nango foka koluka ya bien
to condamner moninga te to en vouloir yete et comme ko tia bonzambe na kati ko tala pena ko fungola misuzu ata ya fiançailles ndeko na biso azana no moi jeune trentaine azo luka pe nzoto pe ba nzambe pa sala na poitrine ba hormone pe ezali ezo sala asala pe na pareil na biso bana basi il faut azwa moi molongani azwa epona mpo ba servir na yango mais siko ko vanda na nani mokili ekomi mabe mibali ya bakongole photo telema bamama biso nde tokosoutenir bango bazoya plus en plus dangereux bazokoma plus en plus totyaka mibali ya banoir ya baafricain ebele okokutana mpe na ya mwa camerounais mpe aza bongo mais biso toloba nde culture na biso balobeli yango meme mpo napesa bapreuve moko tangible bapreuve moko palpable natieli bino na RFI soki mpe na Hero News balobeli na anglais Hero News na français balobi yango na RFI na France soki France 5 nyonso balobeli kindumba mibali ya bakongole ndenge babengaka bazwaka badeuxième femme bapesaka bango badeuxième bureau ndenge barespectaka basi na bango te ndenge baignoraka basi na bango eyaki makambo ya kala ata batata kala kutu bazalaki boye te oyo eza makambo ya kibosenzi olingi mwasi ozobetele calcul alobi lokola mobali wana bakutanaki na hôpital na mobali ya kongolo liboso alingaki alinga excuse mobali wana lokola bazalaki bakolege asa beteli mwasi machine lokola bayaki kosala examen mpo bakota betelaki deja machine lokola mwasi azwaki abande touche ota epuis mibali yango to bavandaka na bastudio na bango bazaka bango moko kamwaka ndako ya mokie kamwaka makambo ya mokie bango epa na bango soki azovanda na ndako ne dépense eza te papa oyo dépensaka na nganda mais salata mwa dispatching ndako na ofo balia bamela le reste bosali baprojet mais le reste etikali okenda nganda bozwa mayele bapapa toka kolata bino bamanto ya lokumu tala mokili kongo ndenge ekei bazoseka biso bainformation na bazobake bamibali baza te bino bozokoinvestir nde na nzoto ya basi nga neti boye tozwaka combien biso basi mpo chaque jour bapesaka yo mbongo bandeko mpo oya kobakisela moninga charge siko basi oyo baza bafemme libre nde bazoganye basi ya bakafe bango bazoshina bango bazoganye pourkoi boni kozwa bashuga dadi place mo bakende koshina place oyo oboti bana topesa exemple ya Jani 5 ta sakanaki na basi tala nde nzambe asali ye mpo topesaka bapreuve moko tangible Jani banda ya na poto mokanda te abela lelo akota hôpital lelo likolo nini caractère mabe car le salaire du péché c'est la mort bandeko na nga na ye kotuka bino te ya mibali oyo ovandi na makambo wana changer simba bokebi bandeko na ngai toyoka lisolo so bopartage yango bien bokoyoka lisolo etikali bapesi eloko akotisa na nsima condition mpo mobali ayoka elongo eske atiaki eske abimaki makila eske esukeli ye ndeni asukaki na hôpital bosimba bokebi seleka nde bokopartage soka bopartage yango bien lisolo na biso eza kafukafu moto ye moko azobeta mwa lisolo na ye na bapreuve tangible ndeko na biso tosunga ye topesa ye conseil ya malamu po ayeba ndenge nini kotambwisa vi na ye bandeko eza pasi mibali bakomi pasi pozwa ya bien soki oza na oyo ya bien lengela ye wana ezalaki mofuniko ya bamama parapluie ya bamama manto ya bapapa yakaka kosola communauté kolongola banti valeur oyo tozalaki bango lobi ngai na yo mpo na communauté kele liboso kobosana te kolike kobosana te kopartage kobosana te kotia j'aime na ba commentaire zala pe scotché branché cimenté na IJK bébé amour tiri makambo ezali nzamba